Na nzombo na bandeko na ye nasangisi. Eh, copine na nga lela nzombo na ye. Suka, suka. Soki ayaki te ndenge alula ngo. Omoni yango, une femme à la maison. Voilà, yango une femme à la maison ekokumisa mobali, ekokisa mobali nango lokumu abalani. Voilà, lobaka sika bana tovanda nde malele ndakumisa te. Namona boyango vérité eza vérité. Fo babala nde biso po tosepela. Batia mafuta mbila ngeli maoka mona moko ya liboso ochange lisusu. Bachange. Naliaka ngo mena namona mafuta mbila. Nga bafuti mpenza na oyo biso. Nasala toza deux ans fiançailles, 2 ans fiançailles. Kote oyo tokoma toyebi na jardin d'Eden, tokota te no tokenda jardin d'Eden te. Mbinzo natia ngo nino, natie ai ekopanzana. Natiaka mposa, attention nde kolemba, ifo panza ngo po esangana. Après natie poivron ya vert po esala ngo mwa sukali. Après esangana nango nyonso, nsima na kotia huile, natie mwa pipi moke, napasola yango maki mpenza mobesu na kati. Coucou, allô, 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 bonjour. Maman Eliane Nitu. Oh, bino bolingaka mpe kosala bino émission Une femme à la maison pour nous, pour le mariage. Oh, asalaka bino service ya kitoko ya bamariage, service traiteur de corto la providence. Voilà l'émission na biso Une femme à la maison. Lelo naza na ndako epa na ngai te, na bimi naye kotala ndeko moko yango asalisa bio mama Nitu. Namonaka émission Une femme à la maison, nga mpe na mwasi fana lesa mpe bamama ke naza mwasi, surtout ke eza na mois de la femme. Nga abi nga na vivaka bomwasi na nga mikolo nyonso du 1er janvier au 1er décembre, mais lokola mpe bomoi ke mois de la femme, yango wana fo obenga mama na mois de la femme, pourquoi pas. Yango naye kotala ndeko na biso ya mwasi, kombo na ye mama Filo, mama Lopango. Ouais, attends, place kosone kotala ndeko na biso ya mwasi. Na kati koya te, na kati koya te. Ngai te, Alembenza mpona 12 heures ko na ya 12 heures, mais papa Alembenza oyo moto alibandi aza papa alilondole oyo. Ya solo, nasepeli komona. Nga nasepeli ndenge obengi ngo, olobi nanga te olingi olasaki bomwasi na une femme à la maison. Ngo nasepeli. Dede, Dede Ngalola. Wejuma bishi ujibimba. En tout cas nasepeli komona o, vraiment namonaka o kaka na bilili. En tout cas lelo mpa namona live, nasepeli makasi. Mwasi mpe kitoko, en tout cas ezosimba mpenza na yo mutu na makambo azosala ezosimba. En tout cas merci. Okiti nango kasi osali régime? Te, nasala nanga régime, nga nalinga kolia bongo. Nasala nanga régime te, nayebi te. Bon, nazala nanga kaka, comment ça s'appelle, comment dirais-je, tango te ndenge aza biso ekolo na biso. Nga kutu mpena wana bokomisi baya titia. Te, limbisa biso, limbisa biso, pardon, toka bana Kongo biso. Te, na ndenge mabe te. Omoni ekolo tozala minene. Ndenge na biso oyo ata boyebi aza monene nini te, nzoto nga na kotama na ngolo akokola nango oyo alingi ya moke. Nzoto elaka bamatembele, bafufu, bafo masango. Boye nango tia na poto ya solo. Yo bongo na biso. Mafilo ye na biso mama Lopango, mafilo avandaki alobi ete mama Eliane, émission Une femme à la maison, nga mpe il faut leke epa nanga. En tout cas nasepeli. Nga mpe nasepeli vraiment. Osepeli oleka na émission Une femme à la maison. Nga mpe nasepeli makasi. Une femme à la maison siko ndeni bon kasi. Tokota na cuisine awa. Mami, cuisine nanga yango oyo, cuisine nanga yango oyo eza lokola yo te, yo oza na espace, yo oza na se. Songisongi nini, natala banini, bacommentaire na ngai namotokomamine, natuna nango cuisine na place kolamba yango, cuisine kaka yango na tozala mosusu. Aza mosusu, aza mosusu na se, mosusu professionnel. Ozala trois, ozala nango trois. Oui papa na mama nanga, nasepeli mingi. Une femme à la maison, biso une femme à la maison ezalaki kolakisa ntango mosusu mwa mama aswa basani, ntango mosusu arepasse ndenge papa aza. Aza te, ana mosala. Papa lopango ana mosala. Si si, non, nayebi, ayebiki mama Eliane na oya, alingako mingi, alela makasi. Respect, napesa biso na mbunzu. Ok, mama, biso biso une femme à la maison, eza mso mama sukoli asuka basani, ntango mosusu mama olekisa baninga kolamba. Nayebi to yo lelo osala biso. En tout cas, ngai nasepeli lelo nasala bino nzombo. Nasala bino nzombo, nzombo na ngango oyo. Natiaki na mai, natiako na mai. Eza nzombo, il faut pas kolalisa nino mbisi na mai. So olalisi mbisi na mai, olongwa nino saveur nyonso ya mbisi. Donc pendant que avant oya, natiaki déjà mai échauffé, après nasopi na mbisi. Mais nzombo na nga wana, avant natiango na nzungu, nanikaki yango mpenza na linyuka. Omoni linyuka nde tosokola basali ya propre, na nikiniki, ozonikanika yango, parce que nde basali yango fume, ezala na ekoma mwindo. Donc soki otiango kaka mbala moko na nzungu, après bamwindo wana r mosusu ozala na besoin osala mai oyo. Yango wana sikoyo mbisi ya nzombo ya kokauka nyonso esengaka otie mai ya moto, nde tokosala semoule. Après otie mbisi na nzungu, après ozwi mai ya moto, otie pendant 30 minutes, omona mbisi evimbi, après elembi nango. Donc okoki osalela so mai wana, mpo déjà oso osokolaki, olongolaki mwindo mpona saveur. Nzombo te, nzombo oyo oyo ya pamba kaka normal. Nzombo oyo eza efali nasala base nango vraiment eza nzombo, mais naobenga ye salade de mbisa kokauka. Ndenge na biso, salade de mbisa kokauka. Nolanga Belgique mpona lipasa, lipasa nanga Belgique. Biso nini, balipasa ya libanda tema tokokana na ye, toza tokokana, babenga biso mapasa. Mobali ne pa moluba, juju, juju. Juju mbote ata to juju na mama, mama lipasa. Juju na Lost na Belgique. Ye sikoyo na Lost, Lost kuna naza foza, bayebi nga aza semeki na ngai, papa Larosi Nitu Mavunga, leki ya papa Nitu, semeki na ngai ya motema, avanda mpe na Lost. Si seki ayiba, bango baza nino réunion na bango basalaka ya bato ya Lost. Donc juju abenga yango nino oyo salade de mbisa kokauka wana. Sikoyo topesa ngo kombo salade de mbisa kokauka, parce que mama filo, ya mama Filo, salade de mbisa kokauka. Donc base nango eza nzombo, fo ezala ebele, esalama ya pamba, mais na omélange yango na bandeko na ye, bandeko ya nzombo, baleki na ye Mboto na Ngolo. Moni Ngolo. Modèle ya mbisi misato. Modèle ya mbisi misato. Normal elambama nzombo kaka ye moko, eza vite fait. Omona ye mosusu oza na bapaya, olie, omona lelo omona olamba eza te, oluka owumela, omona kaka ewumela te, ozongoka elambela papa nini. Ntango afungoli mpo bamona napesi bipoepoe, ça va chéri? Grave. Yakutana na ndako, yosala mama mama nazonga. Donc ezali omwa vite mpe mo oza na bapaya, osali yango mbango, olambi. Après naa na mbinzo betemi, eza moke, mbinzo ngo batiaka na maki, oyebi. Te mama, elubu ya yo oyebisaka na yebi nini moto. Mosusu olia yango, mosusu olia mbinzo batie maki, mais désolé, parce que mbinzo ayaki moke. Mbinzo so ebisaka na nga na yela. Natika lokola na respecte ekolo no moluba, mpona tiolo mbinzo ya solo. Désolé, bon, nasali kaka mamosu aza na, et puis naza na bitoyo na nga, natiaki yango kaka accompagnement ya nini. Te, non, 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 eza côté mpona na respecte ekolo na bino baluba, bitoyo nana kofo nanga tatu te, elala obeyake tatu ye alingaki te. Nasali lelo mpona yo, mpona yo, mpona yo moluba na kofi nanga mamu bozalana te baluba. Nasali mpona bino, nasali mabe, nasali bino wana. Après natie na nini oyo makaya mpo na muyumbe mélange yango. Dina Landu, tala ndeko na muyumbe. Ayo nga mpe Landu ti kombo na Nzadi Landu. Donc natie na nini oyo na makaya boyo mpo esalaka mwa amonanga atumbela bino Thomson so mposo natumbi Thomson, koganga mpe kokumisa ya mabe baépices nakataki ebele ebele wana. Nga siko makayabu na nga nasala yango na tomate oyo eza heure nyonso, natiaka poivron te, osala yango kaka tomate ya salade, eza bien, omonaka nde tosala. Problème te mama, totala kaka yango. Voilà une femme à la maison. Na osala so na épinard mpo baluba talaka mwa ndunda pembeni. Yo émission oza ya baluba, makambo oyo. Osali yo nini? Osali yo nini? Nga na nanga mokongo. Mokongo. Ngai na ngai na Mokongo. Boni nga na mokinoise, nga na mokinoise. Nga na Mokongo, na Mongala, na moto Bandundu, na Yakado, na makambo na nyonso. Natumboka bino susu. Non, en tout cas, toza bandeko, biso nyonso na baluba. Euti makambo. Euti kaka bokuta bino mibale baluba. Okaka na kuti wana mopaya na yo. Ngai ya bato innocent. Il faut natia épinard, épinard à branche, hein. Biloko moko ya mwa vite fait kaka. Donc naobanda na bino, naobanda na nzombo na ngai. Il faut nalongola mpo nasala na nzongo comme eza ebele. Omoni nzombo ezala cher, hein. Nzombo nasala, nasomi yango so ba presque ba 40 € ya nzombo na bandeko na ye nasangisi. Kopi na ngai lela nzombo nayebisi yo. Suka suka. Soki ayaki te, ndenge alula yango, alula nzombo momeliani. Eza eloko ya cher, faut na volonté mpona kolamba. Mai oyo nyonso nasalela yango te, me na garde yango kaka po eza saveur ya nino, olomba saveur ya mbisi. Po bato mingi balesaka mbisi na mai, obebisa saveur ya mbisi. Fo mpo kolesa mbisi na mai, omoni natiaki yango kaka 30 minutes, eza eza yango ya kolemba, mbisi ekoma makasi po omoni oza na baparsa. Biso faut tolalisa yango na mai. Te, obebisa saveur ya mbisi, fo mpo kolesa na mai. Il fallait na attacher, faut n'attacher suki po mwasi Ah, obligé. Mwasi kolombaka na suki na attacher ko melo simba mpenza te. Tablier na yo mpe. Te, kaka na simbi. Tablier na yo mpe oza na Mamela, mwana. ozalaka na table ya nini te? Ya la Providence. Ya la Providence. Tikalaka kuna na makambo ya Providence. Mama monene boye ya solo, moto ya monene boye, mama Elia, mwasi moko bien. Tali tablier, oti tablier. Mama Elia, mwasi moko bien ya solo, trop gentil. Oh, ya solo. Oza tendre, oyo affectif yo. Oh, tikalo, ya solo. Eh, je sais kala. Ok, Ashley. Azalaka tendre. Ashley, yo qui a c'est mec qui est bien, hein. Mina na tendre, fo okangaka mpona Sikoyo kutuna na moni nde kitambala. Atia kitambala. Ya mpona solo. Oyo non, soki nono seme ekoma solo lokola mèche eza ekokima mpe ekotika na nini. Na biloko balia ya solo. Natya nzombo, mbinzo, mbinzo nango po etoka. Esi nalesaki yango na mongo ya etoka, esi etokaki déjà mwa ebele mpona kende yango kaka mbala moko lie na po tokende mbango. Kote lisusu nazotia mpo épinard. Oh, nzungu na ngai ye. Ya solo, natisha kote, natisha bombala ebele. Ah, mais c'est bien, balandaka eloko ya kitoko. Il faut Mais ezaka yo te, bomona ete batraiteur te, batraiteur basopeli. Ah te, wana basala to biloko ya nino ya kolala. Soki oyebaki ata masolo, batraite yango, pardon mbali. Batraité basopani. Bakomi ebele. Soki ayebili kaka kolamba, alingi kaka koma traiteur, alingi kaka alamba ye. Moto aza na don na ye mpe. Non, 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 non. Mosusu aza na don kolamba yango na ndako, eza te mosala. Basoso makasi. C'est pas bien. Ayebisaki ngai, mami Eliane, oyebiki ngai nazalaka ko po omoni neti ngai ndenge nasala service traiteur nanga moko. En tout cas ngai eza vraiment inspiration. So omoni eloko eza na kati ya Makila, oui. makila. Sikoyo eza ndenge nini nazalaki, soki omoni nasala atake nasala présentation ya buffet nga moko na style nanga wana ye, présentation ya buffet. Omoni ata kala batraiteur bazalaki bazuka mwa drap moko batieka wana, basopeli basango ndenge moi je ramène Natiaka nino. Esthétique. Natiaka komona oni ai ya mibimba oyo, mais faut sala attention so biloko etoke ya mosusu epanzani te, ya kosala mabe. Naosala épinard na ngai, naye natokisa yango moke. Namoni nde soki maboko mpo bato baloba mingi. Soko maboko naotota etambala ti. Oyo kaka oyo tomonaki te. Bobanga te. Correction. Maboko ya propre, Nzambe apesa ye biso yango mpo tosalaka na maboko. Moye tolata bague eza te. Ekosala mpe na nga te. Moye tolata bague eza te. Naotokisa poivron, natie matungulu, mbuma, pilipili. Nakosala en même temps na épinard, mais etoka moke po elemba, po épinard eumela te. Na garde vitamine épinard, po épinard eza bien mpona santé. Elobaki mpe tolisolo. Sikoyo omoni ndenge mona asala nini na système wana mpe nazwa bamarie kopresente bango buffet. Eza yanga mpo système nanga mona asala, nazwa bamarie na présentation bango. Donc ça, c'est du moi, c'est du moi. Oui, yo moko créé yango, oui. Moko na créé, ata kolatisa bato kitoko, bato bazala bien proposé na style. Sikoyo ayebisaki abi nanga, mameliani, oyebi ke ngai soki naki oprésente buffet, naki oprésente buffet na mimoi kaka lokola nakomi kaka yo ngai bi o. Bien, bato balandaka eloko ya bien. Mais soki olanda eloko, mais fosala yango bien. Ondima mpe, oui, osala ndenge moninga asali, oui. Osala bien. Mais créativité mpe ezalaka bien. Oui. Mais bosiko biso baza bango na donc créer te sikoyo basali baolandaka yo. Apo baloba o o na mboka président triche, mais eza système ya bacongolais. Batrichaka. Mosusu aketunaka mwana nanga baminda natiaka na mopanzi wana, basomba yango wapi? Nzambe, ah, yo soki otriche, kotriche mpe eza identique te. Triche mpe ochange te mwa eloko moko boye na boye nanga te. Créativité eza te. Nito aza guide wana, toboya yango te, la formatrice, mais omeka mpe kocréer mpe kosala mpe mwa genre otriche trop, eza wana mingimingi mpenza te, mpenza bien bien te. Bakomaka bongo, mwana moko aye na ndako na yo, bato moko ekomaka bo aye na ndako no, alingi kaka somba sala manger ka yo somba. Yango wana kaka alingi. Soki osombi na yo luli, eza mabe te, mais okoma susu ekoma na ndenge ya mabe. Kaka otie barideau, ye alingi rideau wana, otie bakiti, alingi akiti wana. Oyo biso baluka moto bakatonta. Tonta kaka, mais biloko mosusu mike mike okosepela, ah oyo eza bien, okozwa no, mais comment yolinga barideau wana, bakiti wana? Et puis ntango mpo kozwa client, eh, okende mpo omeli te minda nanga mpe nakoma nango. Nakoma nango. Wana, mais est-ce que loboko wana yo oza nango? Osala atyela bino mundele abandi na kwa oti kwa oyo yo okezwa mpunzi, mais poso eza ndenge moko te. Nzombo oyo, malgré bapekisa nino huile ya bien te pour la santé, huile ya bien te pour la santé, faut koliaka équilibré. Bahuile, mais neti nzombo oyo esengaka mpenza huile, faut mpenza otya huile, so ekotaka huile mpenza. Mama, bana sikoyo tuna poso na olonga te. Te, poso ya nzombo ezalaka bien na poso na mitu nyonso akota na kati. Babwakaka nde poso ya nino, babwakaka poso ya mungusu, mais poso ya nino ya nzombo babwakaka te. Na recette oyo natiaka na poso ya poso, bosali recette oyo natiaka na poso, faut natia poso. Sikoyo natiaki yango mpo nini? Ezala moso omona oyambi moto moko alia nzombo te, akoliani mpe likayabu, aliango na épinard, akoliani mpe olie osalaka nzombo, mpo bato mosusu bamona nzombo lokola nyoka ya solo, bamona yango lokola nyoka. Obusa, faut natia matungulu mpo nini nanga etokaki matungulu na nino. Idée wana ya kozwanga wana, epo ozotuna mama Eliane, osengaka combien? Ata yo moko tala, moi je ne cours pas derrière l'argent, hein. Nga mpe na kamwe kosalanga boye te. Yo bato mosusu azopaka kobenga. Na mbinzo na tie. Gratuit, oyo aza na besoin abengi. Aza mposa elambeli na ye. Elambeli na ye eza likambo ya tala, kaka kolakisa tala na yo, apesi nyonso chance. Alekanga ye sikoyo, omona mpe bamameli mosusu bakobima. Na mbinzo na tie poivron. Ati babino baza baphotocopie, baza baphotocopie. Te nini? Matungulu ai. Banda 2016 ozoyoka te, mafilo. Nayebi koyoka banda banda kala. Na banda wana mama alinga na Kinshasa. Ok. Na 2016 na banda mama alinga. Bawela yango na tie kipe, bawela yango ya tika. Mama alinga osala makasi na nini ya mbisi. Ye mta banda kosala. Mais après na Paris, bamele mosusu babima mpona kalaka. Esimba te, kolo eloko aza kolo momene. Baphotocopie ezalaka nango kaka. Nazotya matungulu oyo esala makila te, natika yango. Nazotya nini? Matungulu, ekota matungulu ebele entre temps natie bango baai. Donc salade ya mbisi. Salade ya mbisi ekota matungulu ebele ezi na bosali nini, ekota vraiment matungulu comme eza ebele, ekotaka na poireau. Nasomba poireau si bakati mbela, nakoki mpe kokata naye na miso, nasalela oyo ekota poireau ebele. Namoni kitoko. Mama tele ko mama Nani nalia yango déjà. Ekotaka poireau, ekokotisa ngo poireau ebele. Ye alamba film. Donc soki mbala nsima yoki olambela biso mwa elubu. Te, bazobala ngai nde na kobenga yo. Ya solo, babanda oyebisinga te. Tolingi surprise, tolingi surprise. Soki ekomi surprise, ekomi ka après bombala moko. Mama Elani, oyoki? Oyoki? Mpo babi femme au foyer, tokoflatter te, tokotriche te, faut tozala na vérité. Soki kaka makambo nyonso c'est bon mbala moko. Akopesa biso toza nani? Nga nayoki. Yoka nango kaka. So bayokaka. Il faut prophétisaka. Amen, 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 amen. Oza prophète na vie na oyo moko. Oyo eza nango, elukaka nango ebela te, mpo na otala nga nyonso etoka nango. Eza kaka na tie, natie boye, natie matungulu, natie poireau, batiaka tomati te. Après nazwi sikoyo, pendant ke ezala nango boye mpo ekota yango ensemble, nabandi tya mbisi na poso, kokata bambisi ya mike. Na mikuwa. Na mikuwa eza elengi. Mbisi wana eza elengi na bakusu ya nzombo, eza ya minene. Ndenge osonikaki yango wana. Ndenge asi nanikaki, eza déjà eya propre, eza nango bien. Otiango minene, moto alia mino, alia mbisi, eza kobondela te. Bayomi batiaka bino bato balia, bolie, bolie, bolembi, bosilisi, batiela bino babole, boke nango. Wana bien. Emonana mpenza tata lopango mpena asepelaka. Emonani mwasi molandi amonanaka kaka. Amonanaka mbisi. Tata lopango alobaka, abi e okoso ye aza so alia kaka asisa yango, nazolia, azoloba na mitu nino nzombo batiaki na mitu. Na mitu na ye. Esala nango motu oyo mpenza na bato bamela vin, bamela nango na vin, bato bamelaka nino whisky mpe namona yango kitoko mpe na biloko esimbaka te, vin rouge, vin blanc, na bato biso tosamelaka, tomelaka panache. Bakotala bango ezala nao na nini. Bayeba te panache ezala mpe na 1. Kata na bahypocrite. Bango bapharisien. Soki o panache na panache mpe ya pio, mwa muscador mpe ya pio, bato bamela yango champagne mpe neti mameli na melane champagne. Yo monaki. Ici mameli na melane champagne. Ah, cher mameliane, soki mameliane oyebi eloko epesanga kaka mama champagne o ekoma nini oyo nasekala ku dede, tozala na dede, bato bakoma omona na ndako na ye asomba ne champagne te. Natie déjà nzombo, naobakisa baleka nzombo, baleki na ye, bana tata mwasi na bango. Bango ye nde ifai nazwaki tante ya kopona ye, parce que azalaka na vraiment banino basende mo esalaka bien te. Mais comme tola papa na ye payani mokolo bamelia na ye. Oyebi papa la moyombe? Papa ne, papa ne mbe. Oyebi te, oyebi te. Wana ye aza afumu te, mais kiyombe nde nayeba te kiadi. Ye pa yebi na ye te. Bayebi kiadi kaka luzingu futi, oyebi luzingu futi, yo oyebi te. Papa ne Muyombo kini so muyombe. Ya kini o mama loba so alobi kiadi luzingu futi, donc vie eza Wana alobela dina lando fiel na ngai. Kandi na banda mwana kiadi, kiadi mwana mama, oyebi te? Ayebi te. Kiadi fumutu oyo nayebi kaka soki bino bana bokolaka na Kinshasa, ndenge nini bozokoka koloba kiyombe te? Oza ndenge nini bozokoka koloba kiyombe te? Batata bayombe bakanisa baa bayombe. Yo mwana oyo ngai nazoloba na yo, ndenge nini bozoyeba koloba monoko ya mboka te? Yane Kiadi kibeli. Kiadi vraiment luzengo futi. Omoni leki ya nzombo oyo mboto azala vraiment mikuwa, natie kaka po asala mwa mwa ndenge moko boye. Normal asala yango nzombo apamba, mais lokola ye nasala salade de nzombo. Salade de nzombo. Il faut na natia ye na Baliaka kati. monani na kwanga kaka. Mamilani baliaka ye na kwanga, okolia yango na makemba. Donc naza na makemba, naza na kwanga, nasala mpe fufu mpona mamu. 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 So na biso baluba. Ah, mamu me alingaka seku mingi, toyebi yango te. Boni boye komona biso. Batasema. Oyebi te, bayombe, bamongo na baluba bawa biloko moko, bato moko. Aboyi yango. Biso na otiaki kaka moke na livre, natikala kaka na nzumbuka, natie mwa ndambo kaka mpona Kaka kitoko. Natia ye. Aza kitoko. Mboto. Mboto natiaki ye kutu ndambo. Mamele noyebi nga nakosoma mbisa san yango taka nde nalamba nzombo. Si, si, So na bino nalamba ngo, nalamba kaka boye ebi na camarade nanga. Na moko témoin. Orebi yo vraimen yango mbisa yango so osombi ata ya sa yango. De façon oza moto na kolia, c'est normal. Bongo nga mpe nakende na voyage, mpe mpo nazongaka na mbisi. Ya soloso ye nango toko obengi kaka ata ya 200, ata 3 panier nango. Kolo mbongo alia mambongo mbongo na ye. Oyo lende ya yo. Ya ngai. Oyo oloba nango tata lopango, naosala yango kaka mpo na yo. Oyo nasombaki sac. Ye alobaka bongo, mamele nazo chance na ye biso tuna copine na nga. Ye alobaka bongo, alobi ya solo na ye biso naoke aba na nga moi mbongo ndenge naoki esala boye, naosala mpenza mpo na yo, mpo na yo nasala mobali wana. Mama Eliane, Nzambe afuti mpenza na oye biso. Nasala deux, tozali 2 ans ya fiançailles, 2 ans fiançailles. Kote oyo tokóma toyebi na jardin d'Eden, tokota te. Non, tokenda jardin d'Eden te. Mais bien. Tokenda te na jardin d'Eden. Koloba. Si, 2 ans tokenda jardin d'Eden. Akobala solo po apatienta. Alors batela libala, batela. 2 ans tokenda jardin d'Eden te. Après eza 9 mois ya kolala na mabele mpona olukelo ya Nzambe, après apesi. Sikoyo nde Nzambe apesi, batela. Oyebi kozwa ya problème te, kobatela nde Nzambe apesaka na ye. Mamile napesi, azala molai, nga aza mokuse. Aloba nini? Abi kolama. Abi elobaka yango ya yeda elingi na biso oyo ayebisa bato mibali pamba ya nanga mosala na wana ya so na babi kokutisa bino oyebisa moto mobali. Ya solo ya molai, soki alobi ba mokuse déjà na vie na wana nalinga basi mikuse te, mais tellement makambo na yo ndenge oza na ndenge olambaka, abi oza mpe Nzambe asala mwa kitoko, asala mwa kitoko. Yo moni moto obebisa, aloba ale bongo te, alungaka kwa 100. Boni boyeko olingi okoseye makambo. Te, wana aloba te ke oyo naye kitoko, bato baloba okumisa mo po ale na basala. Ate baboyi na bango, eyo nini na kati? Na basala mwa kitoko ndenge wana, nga mona alexi ndedela mwa kitoko. Siko mwa kitoko wana ezosala ke ekomisa molai, okoma pembeni na ngai. Omoni yango, une femme à la maison, voilà yango, une femme à la maison ekokumisa mobali, ekokisa mobali nango lokumu. Abala yo mobali, lobaka système yanga, tovanda nde maadede nde akumisa te. Naomona boyango, vérité eza vérité, fo babala nde biso po tosepela. Toboyango, lwa kusomba, toboyango. Mwasi mwasi nde libala. Ya solo. Mwasi mwasi nde kolamba. Bahonore. Sikoyo nzombo nayebi te. Papa toza na nzela na papa Lin, nebisi papa Lin alobi nayebi te so bato mosusu ba sentiment libala ndenge nayokaka, nayebi te. Namona nde okumisa libala. Nanga nakosi te, nalala te. Quand on se retrouve te, nazelaka ti ozonga ti mposwa te. Ezala ndene soki olingi kaka fungola te bango na motema. Bonde okende komela na Kinshasa bongo, osala nini? Voilà, tokendaka na ye. Azali pembeni ani otombata mwana? Ah bon. Soki abinaki etambola, nakei, atikali te wana baba nani. Bato mokili, mama na wana bango. Nini oyo? Ye lokola alingi mama Eliane nyonso, mpo alinga mama Eliane te, lokolo lokolo eza sapatu nango. Naosala bango pibi te, mais nga na préférera zela na biso moko eloko oyo avaki banda kolamba, bazala déjà ba milliardaire oyo so simi. Nga nalinga kolamba mbisi oyo na kiboyo, malgré nayoki baloba oyo epesa cancer, oyo ezongiso esani, tosambelaka koliango bandebele, nalinga yango, nayoka yango buku. Nasalela yango mbisi oyo. Yango nasalela mbisi oyo, fungoli baelendisa mo mpepe, nasalela yango mbisi oyo. Loko eza ebele, na tiango 4, tomeka après. En plus nayebi te, mama lelo mwa pipi moke, papa na ngai fumutu ngwakazi mwa pipi moke po mbisi oyo. Ozokomi baba. Nandimi na ngai. Omoni mbisi oyo esenga mwa oliango sa sikoyo ntango moko sikoyo batia yango banzombo, banini oyoka na biso basolo. Sikoyo mikolo bayebisi nga na Chateau Rouge oyo baosala mabe, ebonga mpena solo ya vert oyo ya biso mpena ya vert. Sikoyo comme eza te, bon, tozwaka bandeko na ye oyo eza oyo egumbama wana, mais comme basengaka solo, fo tika ye ya mibimba, mpo ya mosusu bato mosusu balingaka solo te, fo tika yango mibimba na tie mwa bandambo oyo. Bamama botalakababi liputa moko ekende lekeseni o botala mama ndenge olakisa biso yaka, nalakisa yo ndenge nini ngai nasalaka babisi nanga. Biso eza mpona bolamu na biso nyonso, biso nyonso toprofite. Apres bofungola miso, botala be ndenge bazosala. Yo toso ovandi na papa na ndako, toza mwa samedi, osaleli papa mwa boye, papa alie bongo ndenge kolinga taki na kolia moto mosusu. So akutani sikoyo na mwasi yango bayombe lisusu. Mami, oyebi mbisi oko zela nanu ako bayombe muyombe soki azwi mobali asali cleboa Chance oyo azwi mongo akosa babiki babiki poso oyo ozwa ya yo ozwa su mosusu te babiki nabi nino nzombo oyo na ndenge mabe te ko na ndenge se nabi naoseka oyebi nzombo ezalaki so nayambi mwa mobali première fois garçon ami mpo na bacamarade ya baya mibali naluza bango misikoaza bacamarade na balilondole badivorce moso bajean molai bacamarade na voilà sikoyo so nasala bango kaka nzombo oyo delema na tokuta na motu moko na nini kota val d'europe na temi na fe naoza to traverse ya okota ba e otalanga kaka e filo bolikala na bino ça va naotoleka na gare na bino oyebi naokanisa nini nzombo sikoyo nzombo aliango so ba 2 ans yo okataka kaka nzombo abiku wana okosa mosusu te na bi yaka tata lopa olando basala nzombo nde tata lopa olando nabosani otandi bafei ntango fei na yango na ndunda te nabosani kotia na te nabosani kotia awa na ndunda eza nango mbinzo wana otiaka na maki mbinzo ndenge etoka nango boye mbinzo yango sikoyo eza ya moke ndenge kaka ezotoka tozofinika mwa biso. Pendant que ezotoka yango, bapasolaka maki na kati omelia. Ok, na kati ya mbinzo opasoli maki na kati ya mbinzo. Bandela biso mbinzo na biso, otie mbinzo, otie matungulu, explike na bato biloko nyonso otie na mbinzo. Mbinzo natie yango nini, natie ai ekopanzana, natiaka fosa attention nde ekolemba, ifo panza yango po esangana. Après natie poivron ya vert po esala yango mwa sukali. Après esangana nango nyonso, nsima na kotia huile, natie mwa pipili moke, napasoli yango maki mpenza ya mobesu na kati, natiki yango etoka nango esangana, maki wana ebunga epesa yango goût moko boye. Nazotia épinard. Omoni épinard oyo, atia nini, mafuta mbila. Sasa omoni mama biso mama bolingo alambi bitekuteku, ye ayebi bitekuteku ya baluba, oyebi alambi bitekuteku ya mafuta mbila, eza goût moko te na mafuta na biso mosusu. C'était très bon napesi bagoût ya mama. On se pose baquestion, bakomeka baba ah esali boye. Batia mafuta mbila ngeri baoka. Naoka bango na mama liboso ochange lisusu. Nachange. Naliaka yango mena namona mafuta mbila, donc ochange. Ntango boye etoka mwa ndambo, ifo kotalaka nini nazisangisi. Donc mbisi déjà ebeli nango, bomoni mbisi ebeli yango oyo, batia yango mai ebele te, ekotaka mai ebele te, fo ezala nde huile ezala, mais ezala mpe ekangami te, basolo mpo ezalaka mibimba boye. Donc salade de mbisi akokauka. Awa mbinzo yango oyo eza nango ya moke, so ekauka mwa ndambo moke, ekoliama nango mpe boye, problème te. Épinard, fo na tourne yango. Épinard oyo natiaki yango nini na mafuta ya mbila po koboma baail wana banjango natiaki yango. Nabosana koloba, épinard natiaki yango kiba nino, kiba ya légume. Otia na épinard, okisa yango wabu kiba ya légume. Épinard elumelaka nango te. Épinard Mami lelo oyebi mokolo mosusu tala lokola moto alasaka kolamba grande sœur na ngai alasaka kolamba kufa tozalaki na écart ya 9 ans mama azali na koma obota sikoyo ye ebo mobali nazala na mwa mbongo azolinga kozwa basi ebele ebele sikoyo soki atumbeli yo thomson ya na ngambo sikoyo ekominaki marseille soki atumbeli yo eleki me nalinga mpena kotongo nini mungu ebele te natiaka kiba nini ya na mazaki eza nango c'est bon epina oblige ebeli nango meme sila mafuta mobeso eyoka na sisi te na esalika lokola bitekute kua eza yango deja ya kobela etikaka mbinzu boye c'est bon ya na ngai nazalaki soki alambi atumbi thomson soki abanda otikela nga natumbaka thomson soki jour mosusu na mwa moke ni bato so naki na ba 10 ans naotumba kote na ngongo naotumba thomson banda otikela nga so mobali na ye na bacamarade nomona ya otumbi thomson kitoko soki jour wana naotuta tangawusi naotuta nayoka nzembo moko bando oyemba balambi mobali tangawusi mobali akimi ndako sikoyo po frana azalaki tema na basi ana mbongo basi ebele ebele nga sikoyo na biye azolela ndenge mobali aomonana te azokima nga abi te lelo fona tia tangawusi wana ebele na kati ya biloko oyebiki na tia tangawusi na kati ya thomson ya kotumba mpona ndotumba ngo bien melaki mwa moki ye tandolakisanga sikoyo bayele bacamarade ne ewe thomson yango filo atumbaki bazwi thomson boye Mbona bolia butanga osipili ezokala eza kume ya na tamaro ya binga makambo osali ya tomsongo totinda osipili boye ya bi oh ya mosali kokima yo kokima yo kasi ngo na chango na loka nzembo ngo wana balali tamaro mobali akimi ndako kasi po akima ngo lisusu te yo azoba yo ntango sango batiaka eza yango wana ngai obo ezali na bolinga na ye baso ntango sango bomi ezali mbala nga akesa mobali yango mbala nga bongo mabe eh yo bato okala ajo kotia batangausi ese bayezo tangausi yango eza yango wana eza batangausi ya mabe esiko naolinga nayeba ezala tangausi nini yayebisi nga makambo ebele bato bakota bakisi bazwa biloko bakangaka nga bien d'accord abi kotiaka te tiaka tangausi mwa moke kolinga kotiaka tangausi ya nini te kolambaka makasi ya na ngai nakufa ah, donc ekoma siko thomson nde naza so natumbi yango mwa vantard te me bato bayebi nga na bafeti omonaka eh, thomson oyo toliaki yo nde lokola ya filo te hein Eh oui, eh oui, eh oui, eh oui, eh oui, eh oui. Mama Eugénie Mongayi, omoni makambo yango ya une femme à la maison yango oyo. Lelo naza na kati ya Noisy le Grand, naye epai ya ndeko na ngai mwasi mama Philo, alobaki ya bite namonaka mama Eliane ete abomaka nzoto mwasi asala te, ngai aza na batala ngai mpe fanga alakisa bato batalaka bayebaki te mwasi na kati ya ndako fa azala vraimen mwasi. Eloko ya liboso balingala mwasi meme ata soki bazwi mwasi elingi aza fiancé ayeke na ndako ya mobali ezalaka est-ce que aye bolamba, balakisa ye kolamba parce que kolamba oyo bénédiction ya mama ya biso Sarah ewutaka na kolia. Alors mama Philippe ayebisaki ngai te mama Nito. Allo, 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 bonjour mama Nito. Nga na na besoin pe nalakisa bandeko. Ndenge yo baki on apprend tous les jours. Nalakisa pe bandeko bamona biloko mosusu oyo ngai nasalaka. Bomoni tozali na kati ya cuisine ndenge mama ya biso asali biloko ya kolia. Awa sikoyo tokomi na mesa na kosenga na mama kote biloko esalamaki toyebi te. Donc oyebi ke nde balobaka ke en tout cas sans nzambe moyen te mobulu ndako mpe eza yo. Nazalaka na ngai te lokola bato ke ndako ya bato oza autorité o ya te kolo ndako yo mopambola biloko tosali tokoka kolia. Ok, tobondeli. Yawe tata, natomboli nkombo na yo, nakumisi yo Père de gloire, Père de grâce, po ete obatelaki biso uta ntongo kino ntango oyo Nzambe opermettre biso to se réunir ensemble, Seigneur, na mama Eliane na Dede, po toza ensemble. Nkolo, tika ete biloko tozolia ezala béni. Nkolo, nyonso eza ya yo te Père, ezala détruit dans le nom puissant de Jésus. Reste ya poko yango totiki yango na maboko na yo, mpe na yo ezala kati na biso ntango nyonso. Mpe natiki prière dans le nom puissant de ton Fils Jésus-Christ qui était mort pour nous. Amen. Amen. Bon appétit. Merci. Bon, tolia. Tolia. Tolia si toyoka ti. Ah, natiaki te. Olingo bana mbisi, yango nde makambo. Mbisi nde makambo. Salade salade mbisi akokauka. Salade mbisi akokauka. Tia na yo ya bongo. Est-ce que ça vient ndenge oserva papa? Yo yo bongo na ye. Mpona kitoko me service mpe na sani omona mpe yo bongo na ifo otile ya minene. Totiaka ebele te. Ebele te, ozomekinga babelanga yango wana. Batinda batinda nga te. Nati losolo. So nalobi o nalobi bino baluwa. Ekoki kaka bongo. Naobatisa ti. Ya solo. Nalingi te tikala na sani ebeba. Ifo nasilisa. Merci mama. Namoni na kolia yango nakonga. Nakonga. Bobiso bakongo safu. Biso bakongo okolia yango na fufu semula, okolia yango na loso te. Elongaka na konga makemba ou semule. Balamba kaka. Merci mama. Mais malembe malembe. Malembe. Balamba kaka. Oyebi ki nga alinga yango te. Safu. Oyo pete boti kini safu. Mais na namona yango sens te. Sikoyo biso bato batolaki soki biso toliaka safu. Ya solo. Namona yango sens te. Pilipili pipi wana biso na ebele. Oyebi fo lia ngo. Oyebi darling alobi ko na ba mlinga na mpe darling alamba kindoki. Alamba so. Eh darling. Oyebi nini poulet fumé wana. Eh darling alasanga ngo ya makasi sikoyo. Ya kosala wana ba poivron rouge, vert, jaune, mélange ya ba couleur wana. Osangisa wana chou. Chou okati yango lokola oignon otie na nzungu. Osopela yango mama ya moto mais obwaka mai te, omélange tout. Na wana. Eh suka. Ça va bien. Bon appétit. Danke schön. Biso toa balema. Balema baloba danke schön. Balia kaka. Goût oyo eza awa. Eh eh pardon. Kapinga pe no raté. Eh eh. Na banda olinga ba fourchette babengi ba kanya, mais namoni kanya esimba te. Esimbi te. Kanya esimbi te pardon. Kanya esimbi te. Eka ndinga maboko. Maboko. Ashley Ndombe, na Belgique jour nini ko Ashley? Une femme à la maison, na Belgique jour nini? Ok. Émission eza nango gratuit. Tokasati ko mpona émission mani tout. Nafuta mbongo rien, ofuta mbongo te. Yango la satana Ashley na ozela. Lelo lopango eza bien. Ndio biso ndio sisi oloba. Abi na mukususu aliaka biso. Abi atani na uta mama kwani. Abi yo kunoza femme complète, complète oza pena 100% ngani te Jésus mta 100%. Abi en plus na yokola ko lamba yango awa na tuna kana uta. Nabangani mingi na mbula, mbula ngo nde Bénédiction. Mbula. Babela bénédiction. Sepeli kitoko. Tosepeli makasi. Kitoko. Kitoko olambeli en tout cas, vraiment. Siko faut ozala complet monde. Olambi boye nde tolie boye, naliese mpe il faut mpe olamba abe bien. Si nalamba bien, sakana na bayombe, sakana na bayombe. Kandi ndomoni kolamba bien wana, liese mpe suka. Alamba kala neti na bamama congrès, ye mpena suka. Matanga kasavu. Mama mpena, mama sese wana. Kolamba kindoki eza bayekolaka kaka, en tout cas. Ye nango trop tard te. Eza nino, kolamba ezala grâce, eza grâce mpe eza don moko Nzambe apesaka. Yango wana sikoyo, soki boza na posa ya kopesa biso mwa expérience, mosusu eza mpe na eloko moko neti ngai nasali salade de mbisa kokauka, soki oza na mposa koserenseigner, otuna, okotuna na yo Facebook na ngai, Filo Nzadi, mama lopango, mama Eliane aza na ye wana. En tout cas, azoyamba bato nyonso, une femme à la maison. Et puis gratuit, hein. Gratuit, osenga na ye mbongo te. Yo mo osombi kaka, okotia no carburant so oza gentil quoi. Azokoobliger na ye te, mais okolakisa biso mpe modèle mosusu neti ngai alakisi salade de mbisa kokauka et puis épinard batia mafuta mbila, ese lokola mwa nini. En tout cas, mbala nsima bobanga bino te, jambono mpenza na mosaka na ngai ngai. En tout cas, oza somo kala te. En tout cas, mois de la femme nani esili. Na esili te, tozocontinue kaka. Le 30, le 30 mars, toza na soirée, soirée la marena na ya solo, le 30 mars. 30 mars. Le 30 mars. Ye nazoclôturer mwana suka, aliaka mingi. Aliaka mingi, Boari de la Pointe na Romainville, dans le sec Romainville. Donc boya boya ebele na salle oyo te. Ya église na biso. Na veni ka ya nini, na veni ya nino ya espace Noisy, mais na salo basala ba nino hommage à Alain Moloto na ba Marie Misamu. Te na opesa invitation, faut ya comme na Marie na soirée. En tout cas, papa Fumutu, Fumutu derrière caméra, loka bana. God bless you na baka, Mungu abariki tata na kalusaku na Nzambe kalusaku. Mungu abariki, Nzambe andubelisheni bana betu bonso. Bye bye. Bye.